Chekina, landanga na bo kebi. Bakimbangiste, nini basali. Oyo ozo loba, ozo lobela, ke ba vre illuminante. Bakimbangiste. Yo papa Simon Kimbangu kyangani. Tala kutu oyebite. Papa Simon Kimbangu kyangani, oyo yo, ozo lobela. Me yende siko yon teko lo kutu. Oyo biso to bando benga papa Siros. Ntekolo. Simo Kimbangu kyanga ni wana ntekolo. Yetende Simo Kimbangu le père. Yete. Simo Kimbangu kyanga ni mwana papa mfumu ambanza. Kuna nakati ankamba. Ngaina yeko repondre yo antanke mukongo nationaliste. Jamais toko le kisaka. Bo saka ni laba valer. Ya biso ya bakongo. Kimbangiste wana ozomona oyebi yango tindiko. Kimbangiste wana ozomona. Oyebi yango te. Tika buzoba. Koluka problemi te. Tuna batwa viva la muzika. Ba yebi sayo. Wemba oyo amona. Ya minene oyo basalaye. Ndeko malerezma. Tozo bomba ma na YouTube. Na basima ordinateur. Ndeko. Ozo finga ba kisolo kele. Papa kisolo kele. A l'époque. Azala ki broukou meste. Na boma. A l'époque ya ba colonne. Ayeko sala. Na ba kasavubu. Mwana na ye. Papa fils. Kisolo kele. Ayeko sala na mobutu. Azalaki vice-ministre. Ye vice-ministre ya ministère ya Nabosani. Ayeko démissionné ye moko. Po ba injustice ya Mobutu. E le kaki. Mwana papa ki soloke le wana. Ona zo lobela. Premier fils. Ya prophète. Simo Kimbangu le père. Simo Kimbangu kyangani ozo lobela. Aza ntekolo. Mwana papa mfumu mbanza. Nankamba, nangombe kintsuka. Voilà. Nga mutu nazo yebi sayobo yiko. Na botami na Kimbangiste. Na koli na Kimbangiste. Domusi ngombe. Papa nangaza laki reverend pasteur. Ya Kimbangiste. Akundama nankamba. Nangombe kintsuka. Keba Kimbangiste. Bazaba illuminante. Ndeko. Botika kobosana. Botika ko changer politique na religion. Yebi sa batu na bino ya baluba. Bamukuna. Bawalesa lobela bango. Ko lobela Kimbangiste te. À l'époque ya Mobutu, bofinga papa de ngenda. Mazisien. Ndoki. Nganga munene ye mutalia ka batu. Papa de ngenda. Atika la kosenga edi epa ya Mobutu te. Papa di angenda na mukoto oyo ozo ko lobela. Bazala ki ba illuminante. Na mukoto ndaku na ye. Ya premier representant de l'église Kimbangiste a l'époque wana. Ezo ko tanga mai. Mai ezo kita ya mbula. Biso na mukoto. Ba jeune Kimbangiste. Ba sala renyo ke papa. Foto tonga ndaku yo. Alobibana. Botika ndaku na ngai ya salaire na ngai ya pasi soki botongi yango bango kaka bakoloba loba botika azo yamba mikondi ya nenge na ndenge me soki mbule beti mwa sinema bibi mwa si papa mfumu longo mabibi na mukoto Kimbangiste tu akolanda yango video oyo akoyebisa yo bazo chaba sani po maye bando tanga. Me bino batwa libanda, bozo lo baba Kongo wana bazo lia mbongo. Tuta fendenge bozo sala pa Mwandansemi. Mwandansemi ndaku na ye ya pasi maison royale. Oyo ye atongi na salaire na ye. Lelo l'état epanza yango, fale azwa ba, fale ba dedomaje ye. Soki ba dedomaje ye boko lo basusu. Ndeko, frère, yo soki shekina, keba. Keba. Bino kaka na soi disant oyo pe ya YouTube ya Lyon bo finga bande kwa tata onda. Meto chabino nanzela.
ba mususu wana oya tinda kuna ba kedisa ye na Congo central ba kedisa ye bandeko na ye ko répondre ndeko oyo ba lingi ba mone la biso ba Congo me ba kokokate yango to lobaki bo kokokate papa ki solokele asali pour l'indépendance ya mboka wana ba papa de ngenda ba sali pour l'indépendance ya kimbambala wana ba papa de lungana yo zalaka wapi yo zamvuluzi papa Simon Kimbangu eza ba circonstance ba kangi akeko kufela na bantandu oyo biso tobenga kana bantandu na Lubumbashi eza ba circonstance aye la binote aye la ba Congo papa Simon Kimbangu bakanga ye pona independence oyo balinga ki ya ba Congo oyo ki yango bakimbangiste baliaka mbongo wa mutute kimbangiste eza na mbongo papa di angenda a l'époque azo tambola na Mercedes 190 auti Kinshasa pwa kende nkamba akomi na Gombe Matadi etoboki kutuba pine mibale me fo ba bamba bazela me kimbangiste eza na mbongo nini ezanga kibazwa mbongo pe basombi jet privé ou hélicoptère biso bakimbangise nyonso bolobaka tomona ka yango zero boye die lokote ozolo ba couleur ya kimbangiste eza blanc soki noir soki blanc soki vert na noir mais lokuta oyo bandeko kimbangiste sala ka politique te kimbangiste ekota ka ba politique te batu oyo pe bo finga kawana ba soi disant biro ba journaliste oyo bolobela ya ba Congo ebele ba kota kana politique te yango to lobaki yango bozo loba trop na biso ba Congo meto zoko observer bino ngonga ezoko koka toko betana kala mingi te bandeko tozala ka viola ko sakana te wemba oyo amona donc yo soi disant yo shekina lobela baluba lobela ngwanda ndengo zo lobela ye ba komisa biso ba victime à l'époque à Mobutu toza d'accord na yo mais komeka ko sangisa politique na ba kimbangiste te ba sala ka politique te bana ya ba papa ki solokele papa dia ngenda papa dia lunga na batangi ko sakana te yo ko teli mate okoteli mate batangi ce qui va lingi ba kota na politique makambo eko changer tout de suite bazo tambola na mibeko keba ngamu na zoye bisayo en tant que mwana papa révérend pasteur Nsimbakanda kimbangiste ngai sui kimbangiste ya makila ngai donc ko sakanela ba papa te ba tatu ba mvuala ba yoki passe ba illuminante bande konangai na iko répondre ye po esala ki biso passe boyoka soin disant azo lobela makambu ya ba papa ya ngenda Bandeko boyoki
ba papa ki solokele ba bimisa ba mbongo na bango na ba poche ba pesa pona kimbambala ya mboka wana bolandi ndeko oyo ayebi ata histoire te papa Simon Kimbangu ki angani oyo azoko critiquer ntekolo mwana papa mfuma mbanza abosanike yeku tuté yebiso to bando benga ye oyo abengi papa Simon Kimbangu ki angani to yebiye papa Cyrus ba père moko simple ba mipesi kabila te mutazo sa l'église wana i politique nambe non ba papa Simon Kimbangu ki angani baza ba représentant de l'église kimbangiste ayambaka mututu comment na teke ba i politique nambe ba tu bazo tonga église wana église kimbangiste mitongaka donc yo shekina keba ndeko keba ebele olobaki mais na cheka kawana po epesa kamwa épreuve ndeko sukisa keba tuna ba agent ya viva la musique oyo ba sala bango epa ya ba Congo ozan voulouzite oyebi histoire kimbangiste te tika ba papa wana ba repose en paix bankulu oya biso ba chaka bango maboko ba sali mingi oyebi bango te boyebi bango te bofinga bango bochola bango bino ba soi disant lelo bozondi ma papa père oyo abota papa ki solokele papa dia lungana na papa dia ngenda bozondi ma bango bozondi ma ye me bondi makabana wana te boyebi te tika ndeko oyebi te na linga kina finga yo okukumba nga nili par tozoloba na YouTube yope olubaka na YouTube donc bakimbangiste basala ka politique te tika tradition kimbangiste botika tradition ya bundu ya Congo botika tradition ya batata onda mpevya longo ba mystère wana ezaka kana Congo central ba mystère wana eza mystère lubate mystère ngalate mystère choyilité mystère kiokote do mystère wana biso batuto yebi yango oyo na yebi siyo eza circonstance à l'époque tozalaki coloniser papa belge akanga papa Simon Kimbangu obligatoire prison wana fo asala ngona Lubumbashi mais pourquoi asala prison wana na Lubumbashi po ezalaki ndengwana pourquoi bakanga ye pour na indépendance ya soi disant ya kimbambala wana o tozolobaka oyo biso tozonga sima oyo bino ba soi disant on dirait yo olingo banda komone la biso mais ti ozofinga ye ozofinga biso tu ba Congo ndeko sukisa wana na linga kina finga yo na ndenge moko kosakana te po na yebisa yo deja na yaka Manchester na yaka Chelsea ngai ba petit nanga ba juro bazawana ndeko sukisa to lukana te toza ba violent ba Congo yango tozo loba ya mbalo toza kotilima ndeko sukisa donc bandeko na ngai ya ba Congo partout ba oyo bokozwa kamwa image oyo et sali biso pasi to mona ndeko lokola ye abanda ko critiquer ko gêner ko loba mabe ya ba mystère ya ba patrimoine oyo ya biso ya ba Congo yango to ye mo keto répondre ye ingeta.